papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo bundi sangai ya senta Shama bamba na motele tina famia ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Irene Masendo ki TV o mama bino la kabino kaka ba histoire vraie po esta la bino ba vrai makasi na banda kuna bino partout bozali ndenge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozela ka masolo ya Irene Masendo ki esta la ka vraiment bien makasi yango to yebisa ka bande ko nyonso bazola nda biso partout ba o na lo ba sabona na site yote bo s'abonner o site ya mama bino ba o deja bo s'abona bo partager ka masolo mama Irene parce que biso tobetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te to sei la ka proverbe 19:20 pe sunga yo nanga na suite ya vie ezalaka ba conseil to pesaka yango nde kozola nda mama Irene nano s'abonner na lombango poko za jamais desi numero nanga ya telephone yango wala olingo pesa bisolo benga biso mama ebete pro max akobeta ngo soko lobi tanga kombo to kotanga so biko tanga te to kotanga te biso to kenda ka bongo ozape na posta ba suite moi joyeux anniversaire benga basola rakaka to bosente ko pesa merci na sponsor officiel Betty la patronne na moi celle qui mi bali na mbongo ya dorté Achille kapesa respect na couple na lingara mingi balobi la patronne na Betty moi celle mebla vendenda kuna verchache moi celle qui mi bali na banda ko ezala ka sponsor na ngai mvandu Betty la patronne au peselinga ba bisou na metal la brésilienne moi si ya pembe na kati ya Birmingham bazu wapi ya vie na ngai Jansi Bolanga via tika teni na defo balobi yo chez loko pamba la maboko agence Bolanga tokenda rabongo bamurele bamurezi nyonso to pesa merci na porte parole na biso Anastasie Vita ya papa trésor chou na katia bundese na sepela mingi kobenga etazi Vita imana ndenge ya Simondo ya papa kokodia nzombo depuis Irlande ndenga benga ke esta la rabiso bien bongo te mama bibiche mwanzambi euno bibiche euno en direct de 00 un balobi ou mela to pesi ba bisou na Naomi Abel e yale na katia Luton de Longjambe ya papa de Gaulle wenge bamurele bamurezi mama Irene ayaka boy tito zobeta masolo ezo sala bien po mama Nela Mbula ya papa Nice na kati ya London azolanda biso mama Nela ya papa Anisie Mbula balobinza mbalola apambola bi
bino bande konyo so bolanda ka mama Irene to sala ka ba publicité to beta ka masola so to beta ka aubergine te si bon moi na bwa ka mi bwe bande konanga ba garantie 10 ans na tena kingo mema kolo ko lemba te croix au bomoni eza biloko ezo te ka me pa ya mama Cornelia Lutadi la moi na télé 6 mois sa tata o ate ke la kabiso mafuta grass light cosmétique azana ba garantie 10 ans ba garantie ya vie ba garantie azo te ka ko koma o pe na testament na tike di bino ba garantie o na somba ke pa ya mama Cornelia yom te ngo bongisa lo poso grass light cosmétique base ezawana benga bataba ten nyonso kuna solution ezo maka olingo longola nduta o ba tache ba bouton benga mama Cornelia na plus 49 176 21 99 49 42 so komi numéro le mabeta na logo na biso au totiaka okomona totia numéro ya mama Cornelia Lutadi da azawana osomba ba garantie non ya vie toza na ba médaille nyonso olingi croix olingi nyonso pa ya mama Cornelia ekotinga na salika ka publicité benga kotindelo ba photo ko sola pe na prix ya bien ba mourela ba mourese ba mama Irene voita ku voita bo moni boné dolze gabana ba bio soko sepel na benga Rita Chimuki na kata Dortmund akoti si ba boné ya boy ya ba kombo nyonso oya Balmain oya Kenzo oya Gucci oya dolze gabana ya na za na ba kombo nyonso na nda kungana na ko bai na mikaka to la rapidité balobi Rita Chimuki a koti si biloko ya kitoko bozo ba boné ba kombo nyonso benga na prix ya bien okosomba posta ka biloko ne ekendaka partout azapena ba ensemble mibali bazola to elemba lemba wana ba vrai job normalement ba t-shirt bien ba ensemble ba coupé ba pantalon ya kitoko ya ba kombo nyonso benga Rita Chimuki na kata Dortmund na plus 49 176 60 811 815 so ko ma benga biso ekosala biso bien poto ko bongisa bongo te ba mourela ba mourise bunde se kangi masolo vient na prochaine andel mo bangé na shipping na katia colonne yom te ngoti na carton na comment Kinshasa tope na ngola ko hésiter te benga number 1 balobi ya to tie diamant na kati ko lié bunga kate prochaine andel mo bangé na shipping na katia colonne vient na ya sur benga na plus 49 152 0251 77 31 okozé babiba na bunde oye business nde makambuto ke ka bongo ba mourela ba mourise mama Irene ayaka boy nela kabino ba pipo mitumisa katoro tinda api toro somba api ba feti angoti bokola ta maputa ba journée de la femme bozolu ka maputa se na ebisi bino kemperatrice mk koti si ba sipe works ya kitoro ba maya bien na prix ya bien azan autriche ata ban bosomba 100 o renya na biso tokolata boy tokolata uniforme boy bozolu ka bosomba te ebele bati la bino pe na prix ya bien o ngo somba pe moko tongisa balobi benga impératrice mk unique na journée na carte autriche moi ça oteka ba grand super ba super wax ya original balobi poste ya sur a sola rabia ya tera na beauté na tellement vrai chérie bilo on pe za la ka vrai vrai impératrice mk na carte autriche benga na plus 43 67 64 53 21 69 ndenge nazo rappeler bino komi numéro pi binanga mabe ko hésiter te benga mama Irene na kobongisa ngo peza boulot nanga eh biso to kenda ka bongo ba mourena ba mourese bo partager bo s'abonner na Irene na Masiendo ki TV liso na meme bino za liso moko ya pasi ya kitoko te met ko pese na ngo conseil na communauté makambole ki na kati ya Switzerland ba bisu e bien na fifi tomo la japonaise mama na Erastine tantine voisine balobi ya nanga ya kati fifi tomo la japonaise etant on allait la rana ben fifi tomo la japonaise na bengi ya be ya Zakari Tulomba mwasi kitoko petai mami la plus belle na kati pana mababi ser nanga tika tai na defo ba be ya bazaki kitoko hein pour mon copain à Londres Beatrice le kilo ya monsieur fils le kilo d'accord balobi maele tai beauté monsieur fils le kilo dit amen nzamba tindela vraie chérie bamoure na bamoure signe sa to kota bisolo na biso na kata Switzerland eza bisolo ya sengote teko sola na bandeko na biso ya poto bandeko ya poto batia ba vie na bango na ba risque bandeko ya poto ba banga rasusu makambu te ba mure na ba mure ziso na zo beteleki na kati ya Suisse ezali na de couple moko baza na probleme makasi na minute na leta bandeko bolanda ba mama ya Suisse boya kovanda boyoka bo bengela nga merci ko première dame de Lausanne mama na Andiri Jiluwa wa un enfant pas comme les autres oya vienne biso gobelish ya makamba minene zo le kana kati ya Switzerland ma Veronique Kelani boya koyoka masoe zo le kana kati ya mboka na bino na Switzerland ba mure na ba mure ko na biso mobali abenga na suse mama Irene ngana mwasi libale ezokufa parce que atenga na ba problème makasi na leta mama Irene
nazala kana mfi moko na banda ko vivre né avant to ba na mwasi nanga fi wana to balana na ete to bota te na sale loko moko ta zeka kani kangu et simbaka na ngote akenda sala ka vine quelque part et si kakenda abala bota pe bana na emisatu ngape na sima na okutana mwana mwasi na ile di solo to balana to bota pe bana biso mi bale to vivara na kimia mama Irene ye banda ya na mboko na Suisse ayoka kaka di solo ke avant ye aya na banda ko bimana fi wana ye banda lata na mutu ezali ex na nga wana or ke ex na nga na lelo abala za na mobali na ena bana tant pas za ki likangu na nga to za la ki ba jeune na yeba kino no mwasi na nga yanda kute ye ki lokola na sima basala ki mbanda teme ayoka kaka ke na zalaka mobali ya fi wana ayina mwana batu mama Irene pomni na bengio mwana mwasi na zaka ex na abala na azara na poma santé autaka kobela makasi mama Irene na yoka kapa sangwana kabela ka makasi tozaka na badiske moko na mkongo na biso badiske ne wana ebeba basala e operation ya minene na kati ya Suisse awa me mwana mwasa nga fazo operation na abandaka kosala musana ye kitoko azalaka na liba na bota pe ba na emisatu ayaki kozo operation na e komplika mwana mwasa wana vi e sala ke para koma na problemi ya sante batye ba parei na nzoto ye ex na nga wana bala na ye deja bota na ye pasala ka vi na ye ngana ye pe to bota te to tika la rape ko ba na te e zalaka kope kopin to bande kokola e simba kate asala ka vi na ye batye ba parei na nzoto ala tara sou talente akoma ka ko lan ba ba lande la ke na Suisse e sala ke lokola mobali ne pasala ka nesika bien ba sala ba assurance na bango tam sa kwoi tam sa jui problem ba sala ba assurance ba ta Suisse ba comprendre kam na zo luba azaka na ba problem na ba disque ezaka na mkongo e beba ka suki ndenge nini ngana za mobali na ite mobali ne mtazama yela ko yeba vini nto sante ya mosne za na niveau na mitu me biso to yo karake azaka na ba poa ma sante azo ba operation des fois na mkongo ala tara talente ba que ce que beba toyoka ka ke bende to ko yoka mama Irene biso to eba ka tenzo ka mobile ne ba sala ba assurance na bango tam sa koyi to za accident o ezambo ka mundere o bango ba sala ngana bino to yebiti mama Irene mosi na ngaya ndako ayoka ka kana batu ke ngana zalaka kope ya mwana mwasi wana ayina fi wana otozobetile soba sala ba operasyon. Akomise loko la mbanda. Soka kutene kubwa kila keba jeton ba koma na ba gerne na ba wame mwana mwasi wabela kane wana ayevita kana ye. E loko nye sali na benga Irene Masiando ki lelo pope sa konsey na basi ya pototo banga rape makambu. Mama Irene ngana kenda ki nanga musala. Mwasi nanga kenda ki na mezo ba afrikan moko eza awa nakati ya Suisse. Ba mwure na ba mwure zibata Suisse ba edu solo tozobeta. Mwana mwasi wana pasa na poma sante aye mezo afrikan na mobali nena mwana bango moko e pare azaki na kati ya voiture kwaza kana bana miso babe azaika na moko e suka na voiture ba ye na kati ya mezo afrikan basa la basha mobali atikala ki na voiture na mwana mwasi akiti atambo la kanema azana ba parei na ye na nzoto me moko e bi kende ti talon matali kola bwa kama ya bwa kama te ba to babe la mkongo ba bi nini o na zoloba ba mourena ba mourena akoti ya sala ba chale selon témoignage ya kolo magasin ndenga pesi na leta tango akoti azo swana kolo magasin mwasi na ngata nga monye abandi ba bisale la bandi ba provokasyon swa diza moni mbanda e komprensi ya koti bango kuna selon témoignage ya kolo sa ya magasin ndenga lobi ipare ke mwana mwasi o ya batu aja ki bilo kone ya koti ya ba futa mwasi na ngaye alongo nyanga lobi ke mte ya kiliboso kolo magasin bi meyo yeko bande noko sola na mutu mususu tika na servie ba parke mabe akende e botie compréhension ba bandi ko swana na se ko swana na témoignage ya kolo sabi mwasi nanga a gifle swa disant likamu na ngo ya kala mwasi ba talibala o ya bela ka azwa opération ba mure na ba mure zbo partager di solo oyo eza mulaite na zo pesa bino conseil tant na lobaka Jésus-Christ revient bientôt mo na motazo zo nga mokileza na ba réalité poto to yaki ko luka vi e loko to yaka ko luka na muto mona te bande ko to ke batan eza move eza la ka slogan mama Irene te Jésus-Christ revient bientôt slogan mama Irene ezaka e betelinde zo bo mabango ba bana jiba bebe ngande mama mo slogan munene na tika masolo na YouTube na defo ngande mutu na konza rapo awa ko finge za te awa ndema solo poto obeta to se la proverbe 19 20 pe sunga yo nanga na suite ya vie aller partager bisole zo kende ba mure na ba mure zinyo babanda bitumba na se bitumba wana oyo mobala pesi so ba mama Irene selon témoignage ya kolo magasin alobi ke mwasi na nga atindi kifi ya batu
Mwana mwasana akwaya kote ya frigo ba tiaki ba masanga. Oto tiaka ngozo mwa kaneti umila akweyi. Kokweya kweyi babi, de garçon bazaki na magazin, bazaki mikolo ba epa teni, se fi anga zo kokalisu sute. Soka nina tele mazo vanda, alina tele mazo vanda, mbala mokolo magazin abimili banda, bengi mobali ya fi wana. Leta mobala fi wana zo kota, mwasi nanga zo basali kruazma, mwasi nanga akimi. Ba mwure na ba mwurezi, histwa vre na katia Suisse. Mobala tele misa mwa se komplike mwa se batu vi. Mobala bi mwa yengana zoebo ezade. Azana ba parey. Oye leki na magazin yo mouto moni. Foko ben ambilansi ya ko zoe. Awa mobala na se lika sagesse. Nanya saliebe kono magazin bi eza fi mwa ya kiawa. Azalaka soki mwa se ex na ye. Soki nde mobali pa yebi ke mwa si na ye. Azalaka na sheri mwa kwa famba bala na. Babo tate babana teze eka ki sheri ya bo mwana. Mobala ben ambilansi. Histoire vre na Suisse. Ba mama bola ndali solo bien bino ba kolo zuwa na kamora bino hein ose la mbanda moka no nini zuwa ya makasi mbanda moka tikala ko za mbanda na ote boleka ke école momi botanga class moko to la tambanda makasi mutazalaka ex mobali no tango azalaka chéri lelo koma na ndaka libalo za sir na yote ba zuwa ka na ba ex kaka yaya tango ebike ezalaka yo ko za na ba douti tenga na ki toro makasi nga na vre chéri na na terre bien no nga bien na kano na zala sur na nga ya soro mikumi stem to kumi sa yo a te ba 2024 to mi kumi sabi so moro lanko so luki defo mounyo so anaba menae me sur sur eza kena la vre chéri me pe quelque part eza nongo me po langa moro na la bien beta tolo ni wolanga e sa bien ni sa rabe plezi wana droit e an zoto nomo limo batanzambe sarana nango bamoure la bamoure zinyon son kolo magazan lobi ye moutabande ko tindika babenye ambulance. Ambulance e memi mwana mwase batun hôpital a beta 3 semaines. Et loko tobo sana kayaya, moni mindele musu nanzela, bazala ke ben touchable, ba sira banzoto na bango, bano bakola na poto, po fiyo senon temwaji naza, mwana fisi ya tongo, o basala kopirashe, mobali na epe, mwana bakote, basala basirans na bango, bamure na bamurezi baporta mwana mwaswa na plainte. Mobala mwana mwaswa tinde ya ki mutapesi nga soaza na Suisse. Bazana guerre nanda kuna mwasi na ye ba komiko kende ko samba ba tanyo so ba zui ba sambi sambi ba monyo so bande ko bengisa bango ba kateli bango na mbongo na biso awa ya bero ba futa 55,000 euros mais na mbongo na bango skola na France Suisse ngasko papo na tunye na bero ko sala kombe pesanga na ba euro ad mama Irene na bero eza presque ba 55,000 euros na bino ba lobi photo futa parce que yaza la kanassurance nga na salaka mwasi na ngape asalaka il faut te foutre ta maman Irene pesa basi conseil kozala kuluna kozala pomba ezali tomba te maman Irene mwana mwasi wana azali kango na ngati azalaka ex na maman Irene mwasi na ngazane compréhension makasi na ndao mbala boni to soane pona mwana mwasi nga na mwana mwasi to solate to kuta na ngati azalaki ex na nga to balana te to bota te to benga na kate mwana zate. Tangu na boya na kana mwana mwaso na zwa kufi msu na France simbaka na ngopete. Ndene yeko zwa siko yende na bala ka mama Irene soke zela ka kompleks na ye bakate. Alinga kosanti mwana mwase batute me erele za ke tovanda na musika te. Mama Irene na minute soto futa 55,000 euros. Nyonga mwenele bongo ndeti nga na sali nini. Mama Irene na ovanda na mwana mwase yote. Yebi sabasi ya poto. Mwasi nanga soko swana langa zineza ka soto kute na obete akane la kaba tu ya obeta e biso toza bana matete ya ya kozala mwana matete kozala mwana makala kozala mwana ngabe lobito geza makasi no ya ebo mwana bana gombe bana makampani bana banda nde balemba ya ya kana matete no mwana banda la ko beto penaliwa matete sineza sinonima kozala makasi te bana matete bazana lolendo ya makasi na nzoto ya ya kaba beto pa mwana banda mwana bumbwa sakano mwana matete. Ba mure na ba mure zi mwasi na ngama lo ba makasi ya za mwana matete. Ya betaka, ya kola na mibali. Mama Irene, esprit ya bitumba na nzoto na mwasi ele kate ma be. Pesa basi conseil. Mwasi na nga kane la rakaka batu yango. Pesa pe bande kwa poto conseil. Boza ebele. Bozo landanga na France, Belgique, Allemagne, Autriche, Italie, Londres.
olinga ko kanela ka batu muta tonga yo deja eleka nango échange au pelo côté bongo biso ba finga biso na ba réseaux sociaux ba tonga biso to vivarate ya peri kakabela mina ya Olga tout le temps yango Olga mokonza kabelo bwaka ya rouge wana mikuse mikolo to ke nango tala nde na ofsala ba biste ba kabelo ya mina ya Olga oyo ko ba kenga ba tonga nga nani nga to tonga ke na wa pona sepela na tonga makasi ponga mode ya sombi sombi na yo kasu pase ma tonga te ba mouré na ba mouré c'est ça la mi bali mingi na basi ba zo kanela ba tuti lelo surtout yo muto zo landanga ozali fanatique ya musicien moko quelconque oh nga na za muta fere nga na za la muta fali toyoka na kate se to kuta into kobunda na kotembe linde ko nango kende boloko fali otika na mo sine na bana fere otika la o koza la fan ya musicien mais faut za kana limite na mona te muta beta to lo ke soko fingi nzambe na kotia mbeli me na monaka soki ba golo ba lobi ba warrior ba lobi ba koboma na ndeko na ngato banga nzambe Jésus Christ revient bientôt kolinga musique ki to makasi po ngamo na fana tonto fali fana tonto fere na za fana bonne musique na za fana héritier watanabe moto na tembe wana kutu yanga ya kati héritier wata gogan babi ye pene ya chaque chaque eh ba mourele ba mourese to za ba to ba ndeko na biso ba sala ka musique to linga ka bango nyonso bina file pe to yo kaka mais cause la fan de que nga naza fan a mutu boye naza prête na boma mutu nzambo a peso souffle de vie comme les batu bafinga na nzambe na réseaux sociaux yo so boma nani moza prête boma mutu pona muninga na mutu de ko nga ke batu na poto tant moza fan a mutu nga na warrior nga naza golwa c'est to kuta ni to robunda to tinde ko so ko tiembelo kende boloko tant ko ta boloko na libanga na ba wa ko lisute pop ezala bol ba misie yo so za pembe ne so za na boloko kombo no pe na bafle bungi e kenda bongo bongo te ba mourele ba mourese ezo sala pasi ba nde ko na biso ba komi bibundela mwanza na poto to ay ko luka mbongo to koti na distraction. Tala moi la moi que fouti sa mobile na yo fouti na 55,000 euros ya lupa ngandambu na ngingi na ozwa. Eh combien? Si 12 na ozwa sina zuba commissionnaire a teti ba luki ba omona na ozwa. Ke ba pena zuba 40,000 45,000 pe 10,000 pe mo fondation na nko. Ozo baby sambongo ba niko fouti mutu mbongo. Po za ki na assurance na ya vie sala ki na nzoto na ye. Ba mama to tiana si. Eza ki to kote. Moi c'est bon mina bitumba te kitoko te tozo mona mingi na reba tuko finga na réseaux sociaux baza prête ba bunda bazo ela nini ngana za mutamisien ki ngandi ngana mutamisien ki ya soko bundo tie mutumbeli oke boloko libanga ne bungi ya libange si la succès biso ba oto yo kana Iran masende ki kwanza munu a ngembe ba muku saba Iran nyo saba koma ba kwanza munu awa Iran nyo saba koma ne kwanza munu a ba koma ba ndoyi na wa eske na boya atende ona o kota boloko libanga no edinda eh to oke bongo ba mouré na ba mouré zibo keba. Tant eza mauve, to bet le ma soas, to bet to bejite, ma rambo eleki na Suisse. Mo bala bae mwa si abi mbongo eleke bele, mama irana yo kate. Na ovanda na mwa si ote, boe mwa ente. Ate rebounse mwa sa bat po salye ni. Alinga kete po sa aza ex na nga na bimana mwa sa tang azala ki mwa na moukye. Tant na eba ki azaki na 22 ans. Lelo mwa na mwa sa ke bakaren kelke. Aza deja mwa sa mkolo kombye na nye na tika mwa mwa suwana. Yezu e tika la e karabase ma boro makasi baka baate. Bo kabarape mi bali angouti. Soka soko li kasi transpe bumi na onka mili mwa be mwte woya. Salite pene longe mili mwende e kota. Ba mwrele ba mwrele to tia na seba mama. Eza ki to kote. Yo mwto zo landanga. O kane la ramoutou moko boy. O nga na goloa. O nga na warrior. Na kane la ramoutou kotoku diya ya keba. Batu mingi na poto bakoma na ba maladi na bango na okosa binote. Oko mona mwasi kito katye meka pazara na parei ne moka tambola na zoto si ba pose ango kelke pa. Eso ki na mukongwe, eso ki na libele, eso ki na pandye. Ye moka mtebe si ka parei ne zalaka. Oko yako bete ebe o meminga mbuya ya ba maladi na poto ekoma ebele. Eza na batu mususu ba zalaka na diabete, ba tambola kana ba zenzoli na bango na mapeka. Eo nyo soye njetara bango ba kisi, o mona ka tambola ka zana ba parei ne na nzoto ya nzoto eza na buzoba. Ngana benga na nzoto poto nzoto angwa. Nzoto poto mutu nye soza na maladi na belaka. Ya soka bete le toko ye bate. Bo evite ba problem. Toko tika ba anto oke ba boloko. Nazo ko sabino te bande ko bolanda mera ni bo partaje. Bo lo barata na minoko ba disiksyon su kakabongo. Nga na fana mutu gingandi. Mo bali na rabi mana mutu boe. Mkono kuta na e na ko bete. Nga na oka ka pasi na baso ba tele marake ko luka mbanda pa swana. Ya. Mwa su ya tele make ko bo ke la mbanda maladi. Aza zoba. Faut pas non qu'on boit que la mobile bozaine n'anda comme malade.
faut un oko bundisa mobali po yende lazo bimazo linga basi so komi ko landa ka bambanda ko bunda bunda yo ko mama pomba mama kanzo banda bitumba tongo midi po ko pomba so andumba siko bando bunda bunda bamba okuta na mbanda msi atetia obeto kitote po fio batindika kya zaina pare yanga ko yaki okuta bana mbanda peno pena sala pena sport abiko ki mamba ozo pena makamno ba déclaration lo muta produit lu spenel e komi oja ba dikyo pena do mbanda na ngateme na beti yo kapona la pisoke o lapa yo so zali kofi a mwasi pena pesho vert to ba ababa ababa même ninga mwasi muta nimisho na machoir ya basi ba bunda ka baza so ba kita ba banga nzambe ba mona ke temu kile mso ba jar mogui yo tsika ni espia ko kanela ka batu na poto ndo na o kende boloko oliambala kotumba ya kototisa ya bakalinga olemba mbala mobala bae mwasi na simera ni pesa conseil na basi yo balingi bitumba basi bozo so na réseaux sociaux en désordre bokuta na bozo tiana bambeli pona nini bokotika bana bino bako sentaka bango bino na prison pona nini vie bitumba na poto ndeko nanga keba prison fokop fonda kwa ulala yekutu bakate liye. Pour moi, la moisson n'est pas un badis, qu'elle est ce qui bouge, qui se dit, bah, c'est ce qui est ni bon, bah, yébi, le quoi foutre à silence, 5 000 euros, bah, son quoi foutre à moi, la moisson dame, dame, voilà, n'y aura moutou gâte. N'a défamou tout quand on a un ya pembe de bonheur, quand on a tarajin, la pembe t-shirt, la pembe bag, la maboko manzaka, bah, bijou, maman coronel, y'a un raka, bouena, les canamon, et la pimpio, tel un rapomon, la gena bonga. N'a que je traite moutou quand on a l'autre, la foutre à n'a que foutre soi-disant manda. Ex ya mobali na pona bundi se fona futa ke mbongo pona nini kozanga maîtrise bazua ya kala mibala ngobo sela kapezua na poto bapesa kabino ndeti banini elote kazua pona nzoto ndeko nanga buzoba ba mure na ba mure zitote yama na profiter ko pesa conseil na communauté eza maladi otozo mwana ba TikTok na ba réseaux sociaux pe zo régner. Onga mutafali, onga mutafere, onga mutabina file, onga muteritie toyo kanakate. Soki tokutani toko bunda, ya, boza ba fan, bo linga ka miziki se bien, mutufwa zape, mona distraction ki mwa miziki e sala rape bien. Oui, me zala ka na limite. Koza la fan na muteni ko la ksate koza voyou. Te, babi tumbande na komunote to zobo ya kote na bambelinde po na bambisien to lingite. Po vie zala kana bruyante. To swa na kana musala, nga na beti miziki, to koyo beti gito, to kende bongo. Ya nzo tonde na bolingwanzambe bo tika vie zala bruyante. Tala mwa na mwaso, mwa ntu batindika ke bongo akwe ya kusumbe ya tiki ba ane misatu. Atina mwa kanga mwa mwaso ata futu wa mande ata saini memo lima mutu elongwe to keba. Nde kona mwa ya kipoto ko luka vi. Oyaka poto zaka fana misien te lokolo koma na poto koma na facilité oso mwa t-shirt mwa chapeau mwa bijou o commander ko bonga nde ona bonga te tala sima zonga mutu ah yo duma na réseaux sociaux fana mutu ko bunda est ce que famille ça va na komo sa température ya palen ça va famille ndeni kitoko mama ça va ba nyes ba neve pe kitoko pona poto koma millionnaire mukonda TikTok tout ta ba video ko finga bato muta makasi muto bonga bato nasu bazaka ba pauvre nde ko nga mukolo ko beta muto azaka na pareil na nzoto o me manga boki boloko ya ba nzoto poto ezana ba realité nango o mona mbem se otambo la kenda musala mena musala ba yebi ki asala ne sika ya machine na mabete asala ke sika mu eza léger po ba ndaka ko sala do so azaka na santa mala mwa bela akoma na ba pareil en auto tien na station na sala hakuna po nzoto e beba o mona mwasi muso mona boka mina jini kabelo pe ya milai ya ya bijou maquillage kende zonga ya o tera beta suma pareil mu eza kelke pambando ke ko bundiso aza na pareil na nzoto ya ba nzoto pote za na maladi. To yebani bilomi me beta santé to yebani te nanya beta ke ta santé na réseaux sociaux azate bison to za l'arabien bongo te amène to za nelika to obika mais condition na zo pesa onde konanga na mokili ya nzambe soko lingo vivre longtemps faut éviter makambu baboya ngoli kamne se za likamba olanda te moi su abimana mobali no deja bakabwana ataku tu bazalaka oke ko simbe na nzoto pourquoi mutabi marana za kananda kuno banana ko simba mobali na yo. Eloko na ebi sango basi mingi ya tokeba. Totambo na ba parel, ba santeze ya mbilinga. Oko beta mtu mtu wazana parel ya maba kufi ya oke boloko vie beba rate e bebe otikibana. Mobali wana suba katelo 10 ans na prison ya obala mwasi mususu. Bozana nukutu ndako mwa swala ba makangu. Bongo na prison ya bosana a obala. Yango na ebi sabasi bo keba na AVC. Oza mo bimba bozo makangu. Bongo soko tse ba suso tenge munu. Ya yo na chaise roulante. Ba jupe na ya sur. Tokuta ni. Bana
Suisse, biso kakaboye. Mama Titi à votre service. Mama Titi na kata Zurich, eli biso masolo ya kitoko. Balobi service traiteur na kata Suisse, Irlande, ezaka kamoko. Yum tengo sali sa fête no ya anniversaire, ya baptême, mariage, Saint-Valentin, journée de la femme. Benga Mama Titi à votre service. Na priye bien. Tala biloko bokolia, ya kitoko ya propre, makoso, pondu, bimpiatu, makayabu, na priya bien, Mama Titi à votre service, oumela, benga na numéro oyokozala jamais desi, balobi biso, kakaboye, masolo ya kitoko, yangoyo, Mama Titi à votre service.